Agence 16, la vidéo, vas-y, notre dimension. Les Congolais, voici votre agence. Avec ingénieur Tonton Mwinga 16 mm. Papa, na Kevin, Agence 16, j'étais à Mila, Bazakoka, Tesa, Kokola, toujours imité mais jamais égal. 16 mm. 16 mm. 16 mm. 16 mm. Réalisation, clip vidéo, théâtre et cinéma, publicité, documentaire, magazine, reportage mariage, reportage d'aide et émission. 16 mm. 16 mm. Mbote mingi na bino ba bozuli bakwa bolandi émission na biso ya nzanga lelo émission et tozali kolobela mingi penza makamatali bituka na mbaleleki tokutana bongo na mwana mboka egwake Omer azali bongo nkumu wa etuka ya Mongala azali pe moponomi wa engumba bumba nzoka nde lelo toke bongo na Kasai Oriental wape pai tokutani na mwana mboka Ngoy Kasanji oyo azali bongo yepe moponomi ya engumba mbushimai azali pe lisusu nkumu ya etuka ya Kasai Oriental na yepe tokotala nkita boni ezwami kuna na etuka ya Kasai Oriental. Honorable Mbote. Mbote mama. Tolobi wana te émission na biso tolobela mingi makambo etali nkita oyo ezwami na kati ya bituka. Bongo etuka ya Kasai Oriental eyeba mingi na miba eyeba pe mingi na diama. Boso tolongoli biloko wana kita nini so ezwami kuna na etuka ya Kasai. Bien. Toloba likolo ya miba na diamant ya liboso na ciment toloba pona bilanga oyebi ke miba eza na difficulté diamant pe ekiti mikolo oyo ntango namonaki ke miba ezalaki na difficulté elingaki kokwea nde nabengisaki bainvestisseur mosusu tobengisaki tata mokonzi Joseph Kabila na biso pe tobengisaki bato ya AFEC bayaki kosangana na état congolais tokreaki société oyo tozobenga na kombo ya SACIM nde azosipleye pe production oyo miba azalaki kosala SACIM ebandi koproduire yango engagé pe bato ezali mwa support pour la province. Tozosala pe ke miba ebandela misala na ye donc abandela misala na ye activité na ye abanda pe production. Donc yango président Yakala Joseph Kabila asalaki ke badefisa ye mbongo pa ya Jekamine 5 millions. Sikoyo bazana processus na président Félix Antoine Tshisekedi tia bango maboko ba meka kobandela misala na bango activité na bango kitoko pona économie ya province économie ya province ngai na kotaki bokonzi na ngai na monaki ke miba azalaki na difficulté il fallait to salake bilanga agriculture et mata nde nazwaki mkano arrêté en décembre 2007 ko obligé agriculture na batu nyonso ba créateur entreprise to pesa ki pe bilanga pa ya batu gratuitement et ça là qui na crise en 2008 batu baliaki bo masango na manyoko ezaki ebele na marché prix ekitaki torongoki na 3000 tokisaki yango na 400 500 francs batu baliaki donc économie pe simbalaki momuke donc yango nazoloba ke soki tolingi tomatisa économie na biso totia maele na biso mingi na agriculture po bato ebele batata na biso famille na biso ebele batangisi biso
likolo ya bilanga. Bilanga na Kasai Oriental kuna basalaka mpenza bilanga te babelaka kwa shokor nzala eza kuna mwa makasi. Soki olandi bilobela ya bato soki okomi Mbuji-Mayi okomona wana eza bilobela. Nayambaki représentant ya Union européenne na Mbuji-Mayi nakanisi na 2018 awa nayambaki ayebisaki ngai nini azali kotambola na makolo ngai alobi gouverneur nazoyebisa oyo namoni na ngai na miso na ngai awa nzala eza te bato bazolia baza en bonne santé mais esika na wuti bato bazolia te ye moko amonaki bato na yo baza Kenyan baza bien baza en bonne santé donc bilobela eleki asiba biso okela restaurant po monde eloko lokola mbisi to nyama eza pasi omwe to ntaba mais eloko lokola mbisi na biloko mosusu na babiloko ya soki bamankene soki banini babiloko balia bandakala estili mais po mona mpenza eloko boye bato bazolia na Mbuji-Mayi eza pasi wana yali bilobela ndenge olobi te bilobela te biso tozali na savane tona forêt te bato ya Équateur na bisika mosusu baza na baforêt bakozwa banyama facilement biso boza na mai nyama na biso mai muke ya lubilange mbisi ya lubilange toliaka yango ezali mpe okende na chala ozwi mbisi bato baoleya mbisi mais nyama ya zamba wana eza mwa pasi mais eyaka mpe likambo mosusu mpe ezali kuna na Mbuji-Mayi na Kasai Oriental eza likambo yawo etali courant na likambo etali mai kuna sikoyo makambo yango eza ndenge nini toza projet mibale po nazalaki gouverneur ya province mobimba ya Kasai Oriental tolobaki avant découpage programme ya mai tozalaki na programme prise régie des eaux na bapartenaire na biso oyo ya BAD programme wana ezalaki mpona ville ya Loja cité ya Loja ville ya Kabinda ville ya Mweneditu Ngandajika na Mbuji-Mayi mpona Loja tosilisaki yango bato baza na mai 24/24 mpona Kabinda tosilisaki yango baza na mai 24/24 Ngandajika baza na mai 24/24 Mweneditu baza na mai 24/24 tobakisaki mpe Luputa na église Mormon donc baza na mai mpe 24/24 etikali kaka Mbuji-Mayi mpona nini tosalaki yango te marché eselekaki baappel d'offre entreprise moko ya bachinois aganyaki marché mais ebimaki mokanda nani akomaki yango nayebi te lettre anonyme bakomelaki bato ya BAD donc koyebisa bango ke marché ndenge elekaki ezalaki bien te monanaki neti mwa flou ezalaki na kati BAD avandisaki projet wana mwa moke atala nini makambo nini ekotaki na kati wana yango nde retardé projet ya mai na Mbuji-Mayi eza koya oyo babongisi batali bamoni ke bakoki kolanse yango sikoyo donc na mikolo ezoya projet wana ekosalema nasi na bongisi mais tosalaki ke na baquartier oyo ya périphérique quartier Bipemba mpona Mbuji-Mayi Bipemba Kasamayi Nzaba Dipumba bazala na bazalaki na réseau ya régie des eaux donc tomeka kopesa bango mai mai ya kitoko nde tosalaki projet oyo tozoloba Azurep sikoyo baza na mai tozomela mai ya bien 24/24 si bien que soki régie des eaux tini mai te bato ya ville centre ville bakendeke na Bipemba po kozwa mai likambo mosusu mpe ezali wana tozonga na moke na makambo etali diama ngo olobi eza lisusu te ekei wapi po balobi bana nyonso to batoni na Kinshasa bango bauta na Mbuji-Mayi kuna po bakimi diama eza lisusu te ezali ekosila mikolo te nani batimbuli yango te po
toza na Kimberlite Rochemer ezali ebele epai nyonso na ba rivière na biso jama ezali bisika nyonso jama ezali mais mutu na mutu aza na business na ye bazomona clair na kati ya business wana oyo ozomona awa bayaki awa bobengaka bawewa babandaki misala na bango na Mbujimai mais bakimi te nde kokima te yo bandi na 10 moto après mbula moko okomi na 1000 moto 2000 moto sikoyo moto ekozala 100 000 na kamwa ville moke boye ya Mbujimai donc marché ekomaki saturé nde baexporte yango bakomisi yango na Kinshasa awa Mbujimai na baville mosusu on a business c'est que dans Mbujimai pe bawewa bazali ebele kende na Mbujimai okomona wewa wana lingelo monter batu pe ba okomona te ke mutu moko abimi alongo na Mbujimai marché oyo ya biso ya Bakwajanga elongwe extension nango ekomi komi kokoma na Simis donc marché komi munene premier marché donc ekozala ke marché ya Bakwajanga esangani na Simis na mikolo ezoya donc bato ba ebele kokuta kozupona kozwa ndako ya kufutela ekomi pasi bino nde bopesaki bango kombona okoyebisa ngai mpona nini bobengaka bango bawewa mais biso tobengaka bango na Mbujimai chauffeur taxi moto même awa mpe chauffeur taxi moto nayoki awa bobengaka bango bawewa na katanga bobengaka bango bamaseba donc yango ezali basurnom basurnom bopesaka bango bon papa gouverneur na gouverneur atana gouverneur okambaki etuka wana ya Kasai Oriental oza pe na makambo osali kuna oyebisa biso nini osali po etuka wana ekende liboso nde na yebishi yo ere nakomaki na bokonzi mpenza bato mpona kolia fela longola tol na ye na ndako ntango mosusu biloko ya ndako ntango mosusu brike biloko ya ndenge wana nde nayebisaki bango ke alongoli asali nango ni aketeka mpona kolia donc ezalaki pasi mpo mibali ezalaki ya kokufa ndenge nini bato balia batangisa bana nde na zwaki mokano wana na édition ya liboso tokende na bilanga ya liboso réaction ya liboso ya mibale na ko inversé ya liboso na bandaki na bato oyo bacommerçant basomba biloko na bango ezalaki kotraîne na kataka moyen bakomisa yango ezalaki te mpo SNCC azalaki na train te nakendeki mission na ngai ya liboso une semaine ya pouvoir na ngai nakendeki na Lubumbashi kokutana na moninga na ngai gouverneur ya Katanga tomekaki résoudre problème wana na masolo oyo sangisaki na dirigeant ya SNCC tozwaki solution biloko ya bateau elongwaki Katanga ekomaki Mbujimai ebandaki koya nde bakommerçant oyo bakimaki Mbujimai kokende Lubumbashi mpona bafela bazongaki bagrand commerçant namonaki ke il faut action ya liboso to désenclaver ville na biso mpona kozwa mpe kotinda alors koimporte koexporte voie ya liboso ezali nzela oyo ya Mbujimai Kinshasa Mbujimai Katanga voie ferrée mpona locomotive toza mpe na route nationale numéro 7 numéro 8 oyo elongwe Équateur komi na Lomela Loja Benedibele Kasai ebongi na hotel bato bongisi Lomela Loja po oyo etali Équateur eza na responsabilité na ngate donc tobongisi yango biloko ezouta Équateur ezokoma mpe epai na biso na Kasai na mikolo oyo tosalaki na bapartenaire na gouvernement ya république na partenaire na ye basali ke nzela ekoma na
Chikapa. Abongisa qui peut pont ya monnaie longue. Et ça dit que camion et autres Kinshasa en marchandise comme ça na Mbujimai facilement. Bilo que paye en Mbujimai et autres comme à Kinshasa facilement. En ayant 3 jours. Donc camion et autres ça la rotation ko désenclavé. SNCC basombela qui est 20 locomotives et faciliter tâche où ya ko zouape ko évacuer. Donc désenclavement il y a la province ami balé il fallait nous là payer il y a 4 ya province ko désenclaver en gros territoire na chef-lieu donc tout ça les en gros pour nambala liboso ko biloko ya nini ya kolia oyo ezaki kouta Sankuru ko komisa ngo na Mbujimai vice versa Kabinda moi souci ezalaki bon pour nzela mabele bosali après quelques années et baby mais tout ça ka kosala Mbujimai Kabinda Mbujimai Ngandanjika Mbujimai Miabi donc nzela wana il fallait que désenclaver ango pour permettre aux agriculteurs base la production na bango que évacuer côté kango atal ya bien en Mbujimai et puis ko kiti ça peut prix l'abondance sur le marché en Mbujimai il y a kotangi sabana na biso pour côté éducation ezaki ya kokita mingi bana na biso bazaki na mini ya diamant biso toyebani na makanisi tout bazo ya Kasai Oriental na intelligence na makanisi mais tokomi tongwa komona dernière province ya République na ça on la ka diamant on est pas que otaka on na ser mabele ko timula diamant ndé na tiaki accent na ngai côté ya éducation ko bimisa bana na mini ya diamant ko kotsa bango na classe bana bakomaki ebele na classe il fallait kotonga ba école ko pesa be bango ba ban sika ya bien batanga na condition moko bien so ane salamaki tout salaki yango to sili sakite ngana sili ngolo bate na sili ko province bandaki mususu ya ngana za 33e gouverneur hein liboso na ngai ba gouverneur basalaki po na mita oyo batu bazokanisa ke gouverneur ngoi nde gouverneur oyo abandaki province ya Kasai il fallait na 6 makambo nyonso te makambo nyonso ezo dépendre na musolo pe faut ozala na musolo na maboko musolo na biso na condition ya économie na biso tozalaki na recette ebele te soki odépasse yango 300 millions 400 millions okoki kozala na musolo ya kosala oyo oza na mutu na yo te donc mais na mike wana toposé ba acte si bien que lelo oyo bon nakoloba lelo parce que nasi na kiti na longue province mais natikaki nasilisa nano tozalaki soki tozali à partir de 2008 ti na 2018 awa tokomisaki province na biso première soit deuxième province éducationnelle de la République en termes il y a résultat examen d'état résultat il y a TENAFEP na école nombre d'écoles na condition ya étude donc na année 2018 tokomaki tobimaki di deuxième province éducationnelle de la République bokoki kozwa statistique wana et pas ya ministère ya éducation na inspection ya enseignement donc wana ezali o etali éducation santé pe tosalaki totongi donc totongaki ba centre de santé na hôpitaux bisika nyonso même na fin fond na Katakukombe kuna totongaki ba centre de santé bona santé ya population na biso nazaki pe chance nakendeki Turquie akutanaki na ya gouvernement ba ministre ya gouvernement turc mbala liboso turkish ekoma nga pe mutu nasalaki turkish
abanda rotation na Congo pour avion ya liboso ya Turkish Airlines et atterrir na biso Airbus 330 na ba équipement ultra moderne plein na joie qui don wana nde to équipaki ba hôpitaux na biso nyonso référence ya province mobile donc wana eza tali makambo ya santé sécurité ya bato nde axe oyo bato bazolobela mingi te okoyoka ke mutu moko azoyebisa yo koyikasa nde esalaki eloko te o bamosusu bazoloba abomaki bato asali tuna ye abomaki nani akolakisa yo te mais oyo azoloba makambo wana il faut azala kamwe na sapo mpo nasalaki kamwe na sapo akota na mbujimai te abomaki bato na kana nga na chikapa déplacement ebele ngai nabombaki population na ngai nazaki liboso kamwe na sapo akomaki kabeka mo à 2 jours nga pe nakomaki kabeka mo en dehors ya bazaki koyebisa ngai ke bato wana baza na bakisi nga nasembelaki nzambe na ngai nalobi yo kende liboso na ngai ngai nazokengela population na ngai nakomaki kabeka mwanga même président ya république apengaki ngai mutu nasalaki ke na espace na biso ya Kasai population na ngai azala na kimia même John Chibango oyo alingaki akomisa province na biso basio na ye nalongolaki basuicidaire po bayaki koboma 10 à 15 personnes par jour na polygone na kati na ville na biso nalongolaki bango nasilisaki problème oyo ya suicidaire donc sécurité ya bato ezali chantier moko monene bato epa na ngai bazalaki na kovanda na kimia ozosala affaire na yo même cambisme échange ya monnaie oti mbongo na yo mutu te asimbango donc makambo tosali asphaltage ya route 38 km nde tosali na Mbujimai pont boyebi ke ville na biso ezalaki répété na érosion ya nani ya mbala wa chitolo ekomi na histoire bato bakanisaki ke na bandaki misala wana nakoki kosilisa te bato ya mitema mabe baoloba lelo oyo peut-être ntango mosusu po bimi député likolo ya bato mosusu mais na bandaki misala ya mbala wa chitolo bango nde soki otali na ba Facebook na bango na ba réseaux sociaux na bango bazali koloba ke nakokoka te mais na affronter yango lelo oyo bato bazo tambola donc kokufa esili na ravin wana makambo nyonso osali kuna na Kasai Oriental soki ka wana opesi ngai kaka 30 minutes nakosilisa nyonso te tokoki koorganize émission mosusu o ngai nasalaki 12 ans 12 ans eza mokete eza ebele ngai na gouverneur liboso nasala stabilité ya institution na Kasai occidental oyo pembeni na depuis stade Kamanyola nano batonga stade ya boye te donc ezali stade moko république à cause de la fière na yango nga na uti Égypte tobetelaki match ya 8e de finale na stade de 30 juin namonaki ezalaki stade ya 15 000 places même structure même infrastructure mais biso toleki bango na capacité biso toza na 23 000 places et c'est si la stade yango misala nyonso esili ekomi kaka finissage kotia toiture ba matériel ezali natiki yango babomba yango bien parce que tozali na gestion ya république toza na principe oyo toloba continuité de l'état bato oyo bakoti na bokonzi sikoyo basilisa batia toiture mais bato bazobeta deja bamatch eza fonctionnaire mpona mbala ya liboso mpona kodesenclaver province na biso epai ya monde entier avion nasalaki ke nasololaki na bato ya compagnie ya Ethiopia
avion na bango ebanda kokita na Mbuji-Mayi. Donc ebandaki kokita na kino lelo ezokita basuspendaki moke mpo na makambo ya élection tension ezalaki eleka bakomi kozongela na tondo botoni papa gouverneur bongo sikoyo komi molobeli ya bato tokomi mpe na suka émission na biso eloko nini okani kosala mpo etuka na bino ekende liboso oyebi ngai molobeli ya bato na ya liboso na kosenga epai ya gouvernement ya république handicap oyo na rencontra na gestion na ngai ezali solo mbongo ya province, c'est-à-dire budget d'investissement ezali koya te pour tout développer pays na biso il faut soki mosolo eza te soki mbongo eza te tosala nini bato nyonso bakoma kaka okomi boye population ekomi kozala contre yo mpo bazomona action te yo mpe possibilité ya kosala action oza nango te mpo oza na mbongo te donc bapesa province budget ya investissement na rétrocession bamatisa mpe état ezali kaka Kinshasa te et puis gouvernement de la République gouvernement provincial oza mpe na baprogramme ya bango bazala kozwa pouvoir ya province budget ya investissement ya province awa bazo exécuter yango ezali ekopousser pays na biso ekende liboso te donc wana na kosala effort na parlement tokolandela mpe gestion ya gouvernement contrôle parlementaire musolo oyo ezokota na kesi ya trésor bazoutilize yango na nini tozala na programme précis improvisation ezala te na mboka na biso oyo ezali kaka moto aye na projet na ye projet wana okomona eza na budget te babandi yango batiki oyo eza na budget développement ekokoya na ndenge wana te donc ozala programme tolandela yango na parlement donc makambo kosala eza ebele mokolo mosusu nakoyebisa yo oyo atondi obotondi papa okanisi bandeko ya ntokombongo na suka ya émission na biso na mwana mboka Ngoyi Kasanji oyo azali bongo moponomi ya engumba Mbuji-Mayi mpe azali nkumu ya etuka ya Kasai Oriental bolandi wana makambo ndenge ndenge auti koyebisa mai asala kuna na etuka na ye abundaki mpo te akoka kotombola bongo etuka na ye tokanisi bolandi ye na bokebi mpenza komi na suka tokumisi bongo ndeko na biso tokokoba émission na biso na mbala ya nsima mpo tosilisi te mweni taza makambo ebele ya koloba mais makambo bango masili te ngonga na biso esili bongo kokuka tokumisi ndeko na biso Jean Paul Bandulu asungi biso na bilili nzoka nde mwana mboka Patusi Mai oyo alandi oyo asungi biso mpo bilili kokoma bisika bozwami botika malamu botika Agence 16, la vidéo, vas-y, notre dimension. Les Congolais, voici votre agence. Avec ingénieur Tonton Mwinga 16 mm. Papa, na Kevin, agence 16. J'étais à Mila, Bazako, Katesa, Kokola, toujours imité, mais jamais égal. 16 mm. 16 mm. 16 mm. Réalisation, clip vidéo, théâtre et cinéma, publicité.